Dieu vous garde, que Dieu vous protège. Tous en présence ensemble vraiment. Tous les bosso en kolo mutabengi biso pona koyoka maloba na ye poto bika. Alors nzamba pambola moko na moko. Thème na biso alelo ezali les soucis et les inquiétudes. Ozoyoka ba soucis na ba inquiétudes. Alors to tirer message oyo maloba oyo na évangile ya Matthieu chapitre 6 kobanda na 25 tina 37 et tina 34 bolimbisa ngai, mais à cause ya temps tellement passage eza mulai to bandolobela ngo ndamu malembe ndengi Saint-Esprit a guidé biso, mais le totanga kaka passage moko to banda na verset évangile de Matthieu chapitre 6 to banda na 25 tina 26 le to lobela wana. Alors je lis au nom de Jésus-Christ Matthieu chapitre 6 kobanda 25 tina 26. C'est pourquoi kobanda 25 tina 26, amen. C'est pourquoi je vous dis, ne vous inquiétez pas pour votre vie, de ce que vous mangerez, ni pour votre corps, de quoi vous serez vêtis. La vie n'est-elle pas plus que la nourriture, et le corps plus que les vêtements? Awa Seigneur Jésus-Christ mtazolo belabi azobela ba disciple na ye de azolo banangai na yo disciple Seigneur Jésus-Christ ezangai na yo papa maman ndeko no sozolanda biso partout. Alors Yesu azobela biso tina ya ba souci na ba inquiétude. Alobi nazoko yebisa bino botungisa mate pona bomo na bino bokolia nini nde batumi tomona batungisa makalelo na kolia nini na kobela nini na sala nini na kende wapi zotungisama. Yesu alobi totungisama te pona vina biso soki tokolia nini, totungisama te pona meme nzoto na yo ke okolata nini. Yesu azopekisa yango boyi alobi kotungisama te kio nga na kolata nini na kolata nini na kosala nini. Yesu alobi kotungisama neloko wana te. Alobi vina biso vina yo oza nango wana vina biso toza nango eleki kolia eleki komela eleki makambo nyonso tu. Meme nzoto na biso oyo nzoto biso tozana yango biso bato eleki kolata. Donc nzoto eleki kolata na valeur. Ozoyoka nzoto eleki kolata na valeur eleki nyonso tu. Alors yango zomona Yesu azopekisa biso totika kotia ba souci. Azomona po Yesu azolobela biso maloba oyo pona nini? Azolobela biso yango po Yesu aza Nzambe ayebi bomoi na biso. Ayebi ete nature ya mutu lolenge ya mutu nde Nzambe asala ye kati na ye azalaka na semence ya ba inquiétude na ba souci wana. Donc tozalaka na yango déjà na kati na biso ezali tobotama na yango. Ozomona. Alors yango moni Yesu azoyebisa biso ke totika ba souci na ba inquiétude ezakati no. Alors faut tika yango kotiaka yango liboso te. Alléluia. Kotika yango te régner et dominer na bomoi na yo ba souci na ba inquiétude wana mitungisi wana na ba souci na mitungisi kotika yango te kati na yo et régner et dominer malgré tout ça kati na yo semence wana, mais kotika yango te et régner et dominer et même ma vie na yo non kotika te po soko tikeli yango place et régner et dominer et même ma vie no ba souci na mitungisi ekendo ko détruire vie na yo ekendo ko détruire bomoi na yo eko détruire bomoi na yo wana eleki ba souci eleki makamu nyonso nzoto na yo eleki ba kolata eleki biloko nyonso lako tika te ba souci ba mitungisi ekende ko détruire yango kotika te. Hallelujah. Ko pesa ngo accepter yango zomona ba souci na ba inquiétude soki eleki mingi kati ya muto koti na ngo o se plonger na yango elongolo meme na kimia kotika yango te renier po kolongolo pe ozasu na pe na batute ozasu na pe na Nzambe te ozasu pe meme yo moko kati no ozasu na kimia te. Ozomona ozala pe ne sengo te okoma ko banga okoma ko bandolala te na butu obando mona bandoto mabe makamminga mabe la biso akoza ba souci. Même ba malade belé eyela abatu na mokili a cause ba souci. Na tira ba malade belé so bolandeli yango bien mona mtabela ka mingi za ba souci. Yango toza na besoin ya kolimbisa. Yango mona soki neti basali muto aye azana ba problème aye
basengani basambelaka mpo na ye balobi limbisa bato nyonso basalaki yo mabe. Alors soko limbisi bato ngomona motema ne komi libre, basusi wana bankietidi wana babiloko nyonso ekati na yo mone kolongwa okomi libre. Yango tu as besoin qu'on pardonne pour ça la libre. Alors souci vraiment elongola mutu même foi na nzambe. Alors bon, on a vraiment bien. Na tonga lo nzambe ya koloba so kwaza ba souci. Na ebite ba problème nini ozanango, na ebi na makamino zo tungisa ote mais message on nzambe mtapesa kingango na tonga lelo o. Abi na fona lo bango na bane po batu mingi bazo tungisa mo batu mingi bazo lela, mibali bazo nyokola bango basi bazo nyokola bango bana bazo nyokola mokili, makambo ebele zo le sabatu na mokili oyo. Alors si ma ba souci ezaka mingi satana mtazaka na sima wana pona ko bundisa ko ndima na yo. Pona ko bundisa yo akomemelo ba problème belé na mukili te to somona ba problème zo ya ba problème ba maladie ba pasi minyoko de nyonso ezoko ya po mutu azalaka fragile mwana ta musoko supporter to komi ko tia ba souci okomi ko tungisa mana ba problème wana okomi ko tia ba souci na ba problème wana mutu asalaka bongo za satan diable lakisa ba biloko nyonso mukilo ndenga sala ki Jésus Bible bitango Yesu ameka tango Yesu asali abandi ministère na sala ki jeune à 30 jours, il y a 40 jours, bolim sangai. Alors, Satan a kende ko meka Yesu na désert. Yesu Satan a kende ko meka ye. Ozo ka bande kina ko meka bongo la libange ko malipa ko kite alaki sebi amati se na ngomba sota ko kite aye ko lakisa Yesu même na biloko mokili oyo. Azu biloko mokili so Satan a lakisi Jésus Christ alobi fuka milanga na opesa we yango. Ndenge lelo Satan osala bato. Azola sabato biloko no so mokilo mais so fuka milaki Satan te. Alobi Satan to fuka milaka ka nzambe to ko adorer ka nzambe puis to fuka milaka nzambe mususu te yeso fuka mate mais lelo bato minga mokili ba fléchir genou devant Satan. Satan zo la sabato moni baninga ba so bala yo dano bali te ali obandi ko tia ba souci omoni baninga ba obota yo boti te baninga ba zwi misala baninga ba ke ba poto baninga ba sombi bandako baninga ba zo sala Satan zo la so ba biloko ebele ba image ebele aka na mitu na biso soko vando mona ba image ebele makanisi ebele zo ya kanisa o eza Satan biloko na tout diable aka na potia ko na ba souci atia ko na ba inquiétude. Alors faut éviter ko memela yo passe ko melo ba maladie ba souci na ba inquiétude o ezo boma pe memela mona mutasi suicide ba tebele ba mbeli ba tension ba AVC bazozo ba cardiaque ba maladie belé zana ba même ba cancer on a mingi yaka na ba souci. Alors to ke ba na ba souci ko détruire vie na yo ti ka ba souci et longa même foi na ona nzambe o ko s'appuyer sur na nzambe to ko za suna foi na nzambe te nzoka biso to zana besoin ko s'appuyer na nzambe to zana besoin ko za na nzambe ko za na foi na nzambe po mona loboko ya nzambe siko plonger mi koti na ba souci mi koti na ba souci o za suna foi na nzambe te o koma na ba doute o koma na tembe pona ni ozo banga ozo tia bankietide ozo ndima te makambo ba oloba na yo souci olongo même ko ndima na nzambe. Alors nous avons besoin vraiment à inviter ba souci wana. Alors so za na ba souci o komona gloire nzambe to komona loboko nzambe te oza pe na kondima na nzambe te. Alors Bible zo bana biso sala foi eza impossible to sepelisa nzambe sala foi eza impossible o sepelisa nzambe. Alors souci longola ka foi o sepelisa nzambe te o mona pe loboko nzambe to mona bikamo nzambe te na ba souci na bankietide mwayo mona loboko nzambe zo sambela so oza na ba souci na bankietide o mona loboko nzambe te ya passe yango foko longola biloko na nyonso to ba souci bankietide ba douti foko longola yango so mona Yesu tango Satana ki ko tante ye ayaki ko meka ye na makanisi ozoyoka aye ko ebisa ye ke bongola libanga oyo koma lipa olia Yesu alobaki nini mutu akobika pona lipa te eza na Matthieu chapitre Yesu répondaki Satan Matthieu chapitre 3 tina 4 ozoyoka Matthieu chapitre 4 ko banda na évangile ya Matthieu chapitre 4 ko banda na verset 3 tina 4 ozoyoka Satan tangaki ko meka Yesu atalisi ya bongola libange koma lipa Yesu yebisaki Satan ni mutu akobika kaka pona lipa te l'homme ne vivra pas seulement du pain mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu et de l'Éternel. Donc mutakobika ka pona lipa te mena maloba o te pai na nzambe lipa eza nzambe loka mokili oyo ozoyoka o Satan azotalisa yango batu ozoyoka ko talisa su bongola libango koma lipa so bino mutakobika ka pona lipa te donc lipa eza biloko mokili oyo tozomona oyo ba bénédiction mokili c'est ça du pain ba bénédiction mokili o mingi o batu bazolanda o Satan azotalisa batu ozoyoka Satan séduit batu na biloko mokili o yango ezomela batu ba souci soko lingi biloko mokili mingi koleka nzambe oko tomber na bankietide na ba souci po biloko mokili obikisa yo te
ekobikisa yo te. Un jour komelo ba problème, un jour komelo pasi. Alors tant que ba problème ça omemelo ba pasi yo linga ki yango mingi nzamba ça tozuma te komimo na ba banquier ba souci na banquier ti de ko détruire yo. Alors to keba ko linga biloka mokili mingi. Alors to appuyer foi na biso epai na nzambi. Ozoka yesu alibi muta kobika kaka pona lipa te mena maloba nzambe kobika na biloka mokilo te na ba richesse na yango. Yango nde kobiki so bato kanisa soki na bali na biki na boti na biki yango bato luka yango bato na temps bato bazo telengana na l'église partout ko sala ba jeune ba veye ba sacrifice ndenge na ndenge pona ko luka biloko ya mokili oyo. C'est bien que ça na besoin na yango mais c'est ça ce n'est pas ça o yango nde kobiki sa biso kopesa biso bomoi. Alors muta kobika nde na maloba nzambe ni mute kobikisa biso opesa biso boma lo tosika kotungisa malikola ko kende par si par là pona bala na bota na zo bambo na zo boy na sala botika kotungisa mana yango e kopesa bomo ite muta kopesa bomo ezama eloko kopesa bomo ezama maloba nzambe za Jésus Christ ni muta kopesa bomo richesse a solo to ko lukeza ko luka Yesu. Si nous avons besoin kozana Yesu ko yeba ye ko yeba ye ko luka ye ko sapuye na ye ko sana foi na ye ko sana confiance po Yesu ndaza richesse ya solo ce que zana Yesu ko sana richesse ya solo ozo ko ko swa nyonso tout o nza ozo luka et puis muta ko détruire ngo azate ko mena ba souci te so zana Jésus Christ bando zana ba souci te to zana ba souci na ba nketi dio mingi po to zana Jésus Christ te tozo ko sapuye ka na batu tozo mona batu tozo tala ka ba mbongo batu asalinga boy mobali akiminga mosa kiminga bana bazo nyokola nga ndako ezate boy ozo tala ka ba biloko wana tout tika ko tala yango yo mona Yesu biloko wana so landana e ko big sote ko plonge na ba souci le be mono komi na ba malade belé allez o baby yanto so batu bazo kufa batu bazo ko se suicide batu bazasu na ba pongi to la na butu ba ndoto mabozo mono makama mabe pona no tsaka ba souci alors nous avons besoin ko longola ba souci wana ozo ke za biloko Satan zo mema. Alléluia. Nous avons besoin que ça pouille na Jésus Christ. Yesu ndaza richesse. O biso tozana ngo besoin ko zwa. Eza ko zana Yesu na. So zana Yesu zana nyonso zo luka. E ko pesa mela yo. Tutika kotika na makambo nzambe ko kutsa ba susi liboso ko landaka ba biloko nyonso tu kuna tulingika kana batu ba yeba nga ba mona nga na sala boy. Batu ba yeba ba mona ba sala ezana nini? Ba mbongo tozo luka, tozo kufa pe tozo tika ngo. To mona batu bazo kufa ba tika ba mbongo mona etika batu musu batiki ko nomba sepe nango. Nous avons besoin ko zana Yesu, ko zana Yesu za libanga. Ozali banga oya si ozali banga mutako détruire ya cette puissance à séjour des morts ba soucieux les puissance à séjour des morts. Bankieti diwana e ozana nguya likolo na yote ayango moni Jésus Christ abande koloba na bato ezana Jean chapitre 6 verset 26 na 27 bato bandeki koya kolanda Yesu ozoka Yesu tanga bande koteya Yesu ko asala ki miracle ya mapa bato baliaki ebele batonda ki puis bato komeka na bizali abiti dona ko kolanda Yesu pona kolia so ba moni Yesu kuna te balandi esika msupuka bakende kolia nde toma ye na mokili bato lokwa babi ke nzamba big saka nzamba pambola ka nzamba kangola ka saka bato bazolanda Yesu partout pona ka kolia komela ndenge Yesu bande kolanda poazo ambongo zo musala na kangwa mana so asuki nini tozoluka kaka tozolanda kaka parsi pala tozokende biloka mokili non nzamba lingi biloko ante Yesu lobi non nyambi te bozolanda nga pona miracle te ozomona pona makambo nzamba zo sala te na bomo na bino me bozolanda nga pona kolia pona komela botika kolanda nga pona kolia pona komela eza biloko o eza biloko moko eza ebunga ke bebaka na yango ozoyoka biloko tozoluka Yesu apesa biso nyonso tozoluka yango esilaka ebebaka mais toyela makambo ekowumela eza la vie éternelle o nzamba apesi biso na nzela mwana na ye toluka liboso bokonzi ya likolo nanu na justice na yango sibana sokopesa mela biso bokonzi ya likolo eza Jésus Christ. Nous avons besoin ko yeba nanu Yesu ko zana Yesu ko sapuye na Yesu sibana sozoluka kopesa mela yo ezala nini nzamba kopesa so kebi makambo nzambe biloko mokilo ko zwango na pete obandu tungisa mano nango sustena zana ngona zana ngote eloko important na zana Jésus Christ lobi nzamba kopesa nga ala tozo tungisa mapoto zana Yesu te yango moto zo lela tozo tungisa matoche Yesu pembe tozo anda biloko ko pesa biso vite ala Yesu ebisi bato botika kolanda biloko ko bunga boya pona makambo ko umela ala tika ko tia susi na makambo lobe ko bunga nango ko sile ko beba o bana o mwana boye o libala boye o mndeko boye mutu bwasa eza biloko ko sila na yango eza makambo esilaka makambo zomona baba pasi no ko sila un jour ba maladi no ko sila bitumwe ko eloko mote na vie na mokili oyo etika la éternel nyonso na vie na biso esilaka
pasi moko te kotika la libelo ozomona oyo ozomona okufina likolo pasi elobo mona makambo ngo échanger na yango ou bien ozobela likolo mobali be likolo ya bana okake mutu omibebisi alomona lobi makambo ngo échanger ozomona te ke osali buzoba obebisi vina pour rien nzoka vina yo eleki kolia eleki kolata eleki makambo nosa mokili oyo vina yo c'est important batela bomwena wana bien nzamba pesi eza don eza cadeau nzamba pesi ko détruire yango te na ba souci likola biloko ezanga tina oyo ekosila oyo ekoleka. Alors nzoto na yo wana c'est important eleki kolata eleki biloko nyonso. Alléluia, nzoto no eza très important. Tia ko bebisa nzoto na yo eleki kolata eleki bilambe eleki nyonso tu okoza na bilambe belé eza wana mais soki nzoto na yo oza na nzoto te olata bilamba yango tomona batebelo mona bela konda bilamba na sabanda kolete kuma mukela tango lisusu te pona ni nzoto eza malamu te donc nzoto no eleki bilamba tika kutungisa malikola bilamba na lata oyo na lata soki ba komo ba griffe oyo komi kotela ngo ba souci komi kotela ngo ba keti do komi songo lokola nzambe Yesu alingi biloko wana te na tongo ala yako pekisa biso to tika makambo. Haleluya, to pesa nzoto batela nzoto na yo longola ba keti longola ba souci e komema wana lifelo ba souci soko kufi likola souci omona nzambe te wana to yebaka yango se suicide o ba souci mute bomio maladi e memeli yo maladi ke ko boma yo likola ba souci o mona nzambe to ke lifelo. Alors to tika kotia ba souci na ba kietidi oyo eza ba biloko diable azomema mpona ko détruire foi ya batu ko détruire batu na mokili komi na souci batu bazaka na souci na mama. Pourquoi to tika ko tungisa malikola biloko ekosila oyo koleka yango esa zo pesa biso azolo bela so c'est les inquiétudes eza biloko ezala déjà 4 na biso mais faut to vaincre yango ba souci ko kikoya mitungiso ko kikoya mona yango pamba loba Yesu aleki yo na nguya souci oza na pouvoir likolo na ngate mitungisi oza na pouvoir likolo na ngai te po Jésus Christ aleki yo na nguya ozoka Yesu aleki nyonso aza richesse et richesse na biso eza Jésus Christ ende sengeli to luka et sengeli to landa Yesu to luka to tika kolanda ba matériel boko ekolika oyo ezoko plonger biso na ba pasi yango so botika kolanda bilei botika koya pona kolia pona komela pona kolata pona ba makambo botika koya pona yango mo tozo sambela mingi bebi tozo sambela mingi tozo ko posséder te tozo zwa te pona ni tozo koya ba intérêt na biso moko tozo na makambo ya nzambe te totika koya pa nzambe pona ba intérêt na yo moko oya na zwa mbongo na bala na sala soki nini yango wana non yela lobiko ngata na banda ko sambela sika na bandaki ko dansaki tellement ba problème na ba famille ba problème na famille ba problème na libala ba problème kuna mambo belebele na bandaki sambela ka na ba problème wana sila kipeti sila te na sambela ndo sila te mais tangu na yako zo makona nga vana yako vanda na makula nzambe na zi motema nanga na bongoli yango na changer motema nanga na pesi motema nanga pa Yesu na tiki makambo no so mokili ezala tenge talinga te eloko c'est important na za na Yesu. Kana ambi Yesu vraiment na solo na funguli motema nanga na bongoli motema nanga makambo minga na banda kolela nango ezusila nango yango moko na kuma mone kuma okende malembe sila malembe nzamba ndeko longola onti lelo ezolongwa atotika kotia ba souci makambo zo tia ba souci un jour ekosila nango banda kolongwa nango siko soki okufi likolo nango so mateko bibisi bomo eno pour rien. Alors Yesu na tongo lelo yango ekolobiso si les soucis et les inquiétudes totika ba souci totika ba inquiétude eko futa yo loko moko te eko bikisa yo te wa souci wana eko nte ko détruire yo obando la te na butu osana kime to kozana sengo te obando sala ba cauchemar ben somni si so bolingo et que si so même affection tendresse patience ko zanto maîtrise pour osana to makamno sa malamu ko longwa souci baby sera mutu complètement ba malade belé za cause ba souci. Alors faut éviter ba souci to tika ko s'inquiéter na bomo na biso na bomo na biso ko s'inquiéter pona bomo na yo na kolia nini na komela ni be pona nzoto na kolata ni be pona makambo mokilio no sozo mona ubie makambo sozelo tika ko tia ba souci tika ko tungisama zana fwana nzambe makambo na no soto zo mona e osila nzamba ko bikso nzamba okangola yo yango Yesu azoloba bandeke kutu na likolo moni bandeke basala kate balona kate babomba kape loko te yo moni ndeke sala banki ya bandeke yango bakesoka mbongo no mais nzamba lesaka bango apa bate nzamba lesaka bango asoka sona mami koloso ndeke aliaka aza bien ndeke tous les jours abimaka zoke lokolia azokota na ni abimi ake azubi biloko sika okende allié ibongo siko biso batu yo leki bandeke kutu nzamba ozo swena banga zo lesa bango
bongo yo mutu biso to leki bandeke yo salama na image ya nzambe ngai na yo to salama na image ya satana te na image ya basusi te na image ya mabe te na image ya nzambe na ressemblance na ye oza lokola nzambe oza lolenge mona nzambe. Alors pourquoi pas nzambe azwa soin na yo pourquoi pas nzamba battre pourquoi pas nzamba bundela bi bata to tie ba souci ko ato tie ba souci lelo souci lobi souci mikolo so ba souci pona ba makambo yo zana yango e ko bakise loko mote na bomo ina yo au contraire e ko longola makambo belé na bomo ina yo souci ko détruire vie na yo e ko bakise loko te ko peso kimete ko peso sengo te ko peso pe mbongo te ko peso loko te au contraire banda ko boma o malembe banda ko lia onzo to malembe tie ko détruire yo ya to somona batu bazoko sikikendi bako batu basobe malembe mona mto kozaki kitoko azala ki bien likola ba souci likola makamba batu basali yo bien mobali asali bien mwaso be ba camarade ou be ba kambu to kutana mokili ba rejet ba mépris ba makamno so batu basala biso mabe ale souci mona malembe so bandi ko lia onzo to bandi ko lia tie kende ko detu yo c'est ça ko batelo mote na bomo na yo ala to tika ko tungisa mapona bomo na biso to kolia nini to komela nini to kolata nini to kosala nini to kende wapi to tika nyonso na maboko ya nzambe bible lobi mukona mikolo nyonso nzamba azwaka soin ya mikolo nyonso akozwa soin lelo ya lobi donc tous les jours nzamba azwaka soin na yango kanta te yelo omona makambo boye ezalaki lobi journée na journée ezalaka na makambo nango lelo omona makambo mosusu lobi omona makambo tomona yango te tomona yango lelo omona makambo mosusu lobi omona lelo leli lobi omona sepeli lobi ano omona soki nini ekoya donc mukona mukolo ezwaka soin na yango moko haleluya yango tika kotungisama epi mukona mukolo eza na pasi na yango makamno ne kozwa soin na yango moko yo te mto osala ezwa solution nzambe mta osala ezwa soin yango moko nzambe mta osunga makambo ezwa soin makambo ane bonga mwana ana bonga mobali ana bonga mwasi ana bonga ndako wana elo nzambe mtazwa ka soin ya makambo nyonso ala mukona mukole zwa ka soin yango moto tika kotungisama et puis mukona nyonso eza na bapasi na mukona mukole eza na makambo na yango lelo eza na makambo sulobi makambo soko yo tungisama pona ni mukora mkweza na makambo nto bunde lo guerre lobi omona guerre ko si lo korone yake sili lobi ano boye sili zo mona mukora mkweza na makambo na ngalo to tika ocha banketi toza na foi na nzambe to ndima na nzambe to ndimela Yesu to s'appuyer na Jésus toza na confiance na nzambe to lukala biso la vie éternelle na justice nango si manyoso yozo luka epesa melo quelque chose la nzambe ko ko pesa yo ozoyoka alors Yesu aza richesse na biso ya mwana richesse oyo eza Jésus Christ makambo nzambe eza richesse mobimba oyo zozwa oyo zoyoka butu moi eza grâce mingi bako bazoko yoka ngote musu bazoko bola no bazoko kate mokile zozongisa bango se makamba za na ngo kati na bango basema so diable planta kati na bango ya kindoke zozongisa bango sima batebe baluka basambela bazoko kate ata linga bongo la mutema zoko kate po nini ba force ba puissance ya mabe oyo eza na famille sika wuta obi eza na mokile zoko zongisa bango ka sima zozongisa bango sima mais yo zozwa grâce ozoka maloba nzambe ozochangwa pratique ozotamba na kubanga nzambe siko ocha sosi pona nini alors to s'appuyer na nzambe sika ko s'appuyer na makambo mokili o s'appuyer na nzambe Yesu nde richesse na yo soko za na Yesu za na richesse ya solo o mutako botolo azate ozoyoka bomungo na richesse eza bato kanisa richesse eza bandako bambongo so bani non richesse eza Jésus Christ po soki ozana ye ozana richesse ya solo ekosila ka te richesse ya mokili esilaka babiloko mokili ozotiela basusi elekaka nango esilaka mais Yesu soko ozana asilaka te alekaka te donc richesse ya solo tokoki koluka otozwa tozala nango eza Jésus Christ. Alors nzamba pamba la buto komi na suka toka miso tobondela que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde, que Dieu vous protège. Toka miso tobondela to pambola nzambe na tango kitoko apesi biso to pambola to senge merci vraiment maloba oto yoki eleka pamba te vanda kati na biso nzamba libérer biso na tango to senge pe nzambe pardon pona ba souci to so to bande ko tia ba souci to bande ko mitungisa malikolo ya batu makambo to mona batu bazo sala biso bi ba passe ozalaki nango bien minyoko mitungisi soko zaki na banquier ti to zaki na ba souci alors to so ndo senga vraiment nzambe nanu merci après toko pambola nzambe to senga nzambe pardon to ke to bondeli kolo limbisa biso nzambe to yeko kumisa o papa to yeko tondo na tango to ko pesi biso lokola don lokola likabo nzambe akoza na présence no ko yoka maloba no prier to zo bondela maloba kitoko maloba solo maloba nguya maloba puissance ko lesala ko mapamba te evanda kat na biso ko lesala misala ya malama maloba o libérer biso maloba o délivrer biso maloba o changer ba vie changer ba station kata ba briser ba chaîne au nom de Jésus Christ.